kitoko na Kongo fula fula makambo ya kitoko na Kongo fula fula ngota yoka bilengi na ngacha fula fula olinya qualité kota na kacha fula fula émission politique ngota na kacha fula fula makamba mindule kota na kacha fula fula marketing et publicité kota na kacha fula fula olinyo fula ma kota na kacha fula fula a Congo fula fula kona Congo fula fula makambo ya kitoko na Congo fula fula ngota yoka bilengi na ngacha fula fula olinya qualité kota na kacha fula fula émission politique ngota na kacha fula fula. Voilà, bonjour chers amis téléspectateurs, chers internautes. C'est encore moi l'impératrice, donc autrement dit la petite Anor, la Barbie de la presse, qui encore une fois depuis devant vous parler de mon émission, toujours Système à Lumière. Comme je l'ai toujours dit et je le répète que nous pouvons être 8 millions d'habitants, nous faisons le même travail, mais nous n'avons pas de mêmes empreintes. Avec la Barbie de la presse, c'est la différence, on n'a pas sur l'antenne un peu poké. Donc on a 8 millions d'habitants, tout ça comme il s'appelle comme bafing empreinte et que c'est donc avec moi là c'est la différence. Là vraiment la smabilili n'a bien respect na Marty Chamala donc babi que notre asaka tous abilili no boyebi kanengeza la kaka. Là je n'oublie pas aussi de saluer mon boss donc bon exemple à suivre l'étranger du Caire. Garçon sexy Rocambonde makambo bi respect na yo boss. On est là tout ça kabulu na biso. Donc to ba biso mingité to le kalamasolo mo ki azali ngamo kote na plateau naza vraiment na mission na biso to dali ana kati ya Dirbon ba mission na biso ba simba kamasolo o ba to ba sa makambo ya takate ba on est ba simba ka biso dans ba telemaka le kitope yo kanaka là to le bela mamboka po si je to ba ka mikolo mamboka be l'élection na biso de ka kindenge nini balani baleka kite o kanda tezuwa te donc makambo za kabongo to ntima ko ngi salama. Pourquoi on a mis musicien tout le bela sur Yangia Mawe Ranson ne baza koloba Yangia m'a regretté à Kamwe et comment il est rejeté la jeunesse ou abundaki pona yango abundi pona yango mais quelque part le comme c'est que population congolaise ko ba pesa ki yanga ba mukongo yango na za réaction ba jolie ba musicien na biso moko na baloba ba moni makambo na ndenge ni donc na ba liboko na nga droite ba ko se présenter boye bazali banani basala ka ndenge ni et là bonjour. Bonjour maman la queen. Ndeni papa. Naza bien maman. Et présente-toi. Nga kombo na ngai DJ Jofis. Mokonzi a décalé na kati ya Fred Sid Mobimba pe na kati ya ville ya Dirba. DJ a beta décalé o ekanga o tibengami na kombo ya house music. Na kati ya mboka oyo. Na kanga masolo na beta kandule masolo na ba YouTube ezali. Na saluer bana Kini bana Congo na yebi ke bana ba problème. Biso pe na mboka libanda to na ba pasi. Petit nangi héritier vangu na salué yo leki na ngai maître Yves Mokonzi na salué yo papa na ngai général na salué yo makamati tout kitoko mais le problème toza na ngwawa tous les canaux avant ba doto ba ma problème bananga pe ba se présenter ça peut ba mbote comme ça tous les calamations na biso et merci là vraiment na liboko na moi si bonjour papa. Bonjour, Calvi la Queen, l'impératrice quoi. Vraiment, madame on a ka baspe aux alina ba ka ba musicien. Il y a cela kanya yemba kaneni yemba voix ni to donc comment zande. Ouais, bana Afrique du Sud bayebi, bana monde entier bayebi, bana Paris, bana Londres, bana Bruxelles. Oza yabino Doli Machuda bana Kini bayebi, Doli Machuda Toutankhamon. C'est un peu ça quoi, artiste et musicien professionnel évolué en Afrique du Sud, plus précisément à Wanadirba. Donc voilà quoi, c'est un peu ça. Et là, merci beaucoup babika ya loboko moi sika babike ya makambo donc babike bomona ka baspe et puis ça ande mimi bakoto yo wa papa se présenter mon bonjour. Bonjour Calvi Omari. Vraiment. Merci. Vous allez nani osala kané peu yembaka. Bon ngai dala musicien Afrique du Sud banda Kini tiawa. Ngala da drummer. Akoma na problème machine c'est bondo. Bana Kini bana Paris bana bana Paris Belgique Londres. Na pesi mbote na saluer bino na ngoma machine c'est bondo. Ata. Ha babi c'est bonne machine daka machine madoda papier do babika ndeka bongo do babika atoza bakoto. Tonto beta lo comment partager vraiment na bato bazona na biso, nous a même pensé na biso, bato ba komela biso, ba soutenir na biso, ba merci na bino kanenge zalaka. Tonto beta na banda ni vraiment et pas ya DJ Jofis
DJ Office makambe élection de kaki to moni yangiama abandi bandaka bengi ambassadeur de la paix ba pese ba kombe belé abunda pour la jeunesse congolaise mais tu comprendre que to kasela quoi ouais kanso na koleka to ata Sylvie même pata koleka mais tu comprends que tout le monde que yangiama à l'équité donc il ma musicien makama bozo la ndenge nini merci beaucoup. Bon merci maman la queen la question oyo aussi le lobelangai la ville à Durban. Le problème est ali yangia mifaka za na bandi na ye yangia maza artiste oyo asala mambo minene na Congo mobimba pe na partout na monde aza muto bat balinga ki na mama musique ata peuple congolais nyoso ndo linga yangia mabeka yangia mana bandi na ye biso sko même ande toza na kati ya ville à Durban na Afrique du Sud ba fruit pe ezali momo na ma chauffeur à track ana bandi na ye omoni penaka chauffeur mutuka mke ana bandi na ye mais eloko esali biso pasi yangia ma aza na musique mais peut venir kotika musique à côté la politique eza bien pour l'avantage na biso ya bana pour na lobby mais ba lobby mbo aza na makolomine alandaka nzela moko leti selonga DJ Jofis na lela yangiama fort naza fanatique ya yangiama I love yangiama from everything mama mapata Ezoxe Gladys Sankara Chitoko mais biro eza ya wenge bosong saka wenge na bandi na e ko bandi yo monike ya yangia malongo na bandi kaponi na tiki makamba musique pas que na makamba politique ara pas soutenir mboka ka lokwa o mona longo na bandi na ngonde le président PC bon yangia maninga zana limiang na elembo na onzamba tsela ezaki musique ya kosepelisa peuple congolais ya kosepelisa ba ndeko na biso pe ba congolais baza libanda baza leader opinion aza leader mo kaza leader ya makasi na ba spectacle na mambo belé o kelelo peuple congolais asepela na monde pour na mambo yangiama na mamandule tina bakora atomona toko négliger yangiama te mais ce que yangiama ifaza kana bandi na yangiama il fallait pas akota na politique yangiama so linga akota na politique fa akota na politique liboso donc apesaka ba porte parole na passe babima na kata parlement fa ka yangiama na kota ba l'époque wana ba série wana mais yangiama chaka na sando sela ndule peuple pas lingaki biso bala samba ni zaki na chaque mercredi bo moi la kati la samba na tozali wera son ki buisa pipa ya boy o mona meka ndonde na ndenga kini ndenga jeté mais le lot de la forêt to moni na kati politique mais to moi le lot vena biso olo ba pona mambo comment on so bambie mabanga ba politicien ba politicien musicien a musicien oko changer bandi na ote yange ma vena biso to linge fort asa musana e mema liboso au monde a entourage awa musicien bana Congo wana ka bango ndi bakoma koseka ka bango ndi bakoma kolobaka tala ya kene la politique a ZPT mais ba lobby nzela to muto atambola malem beti akoma elo onyo stera gamba mo atangia malopo tia koma yangia mawana isaki mbamo teka ya rapide mamo de la forêt comme de la forêt banda pe na bata ba difficulté bata ba souffrance bata moko boye sengela pe ka mila ma lobo na li papa za la pena a focus te logo oya zolinga sala nde mama la queen omoni ke yangia mabulo oya bundela ka ya musique nde fa sala yango peuple congolais lingie abokola ka babola asunga ka bashege aidaka pe batu o pe ba otanga pe classe ba para ba kufa yangia maza muto nzamba otie loboko mingi mais asa la chance na eti suka lelo ba fait beaucoup ba kufa baza akate lelo fait absolument mon père aza leader pas aki na Congo mais lelo komani na mikili pona kaka c'est là ba match il y a des makambo vraiment bis selon ba match il y a des makambo de ce makambo on sonde nini vraiment n'est pas dolu machuda to passe la nteke pe pocket to ba kama sola yangiama hein doni yo mon makambo on deni yangiama sal ndenge nini wali pour nde ba ba pesi yangiama mo Congo to mon makambo on deni vraiment partager na biso o ali vraiment sentiment réaction merci. Merci maman Calvila Koun pour la parole. Il y a Noël Nyama autour de Bambo de trop venez biso de la respect belé pana pour ça la génération. Vous avez mon boy côté musuba boya côté musuba ndima mais biso bato de idéologie musique en tout cas fait coup de chapeau pour Saliban et Belé. C'est un peu ça quoi donc on a fait na biso wingé. Ve en tout cas côté Zali ngai pour nga ta artiste musicien na mona il fallait garder bande. Il fallait continuer à demeurer musicien. Ceux qui te baignent au tricage, ceux qui te baignent au magouille, et ils allaient faire donc, pour moi c'est trop l'art artistique quoi. V à une maman politique. Pour n'importe quel belé, V à ça là bas don et belé.
vie beaucoup la rabachege vie bimisa ba bato belé ba intellectuel do ata vie mo boy na makam oyo vie ko ko ratete yemo ayebi banzela sa akenda yemo ayebi bato kutana na bango makamba solola si lelo assez à postuler ville la suite donc pas na biso ba artiste to monaki pena que no vie so vandaki na parlement et lingo za la bien pour linga ba no défendre pe cause so ba artiste bon et salami ga suite ngana za sénité ngana za soki nanité o ba no mauna ba no Congo donc voilà quoi donc vie so ga suite na pesa ga vie courage à rejoindre sous kana musique pour ne bien na za musique aza muta musique fort ye musique vendre chez na nzoto quoi excusez-moi calcule point veut de la forêt musique vendre chez na nzoto donc veut elo ngana osenga ga azungela kan donc a baisser les bratés makambo na ye eza musique o salage ata jonga ndo mavo saibisa nga makambo abi medoli veut na yo de la forêt comme isuko postuler ndenge nini ngabite veut azo mega kaka bo total na tamso na baction humanitaire sala peuple reconnaître le demoni peuple reconnaître vieté to éviter vie banzela ni na kendaki sura solo la nani pour peuple ignorer donc c'est un peu ça quoi donc côté na ngai Doli Machuda tout en kamo na peut ça vega ba courage vezongela kan zongela ka yumo lo ba récupérer le tempo récupérer sous tempo donc bete sous bilo makasi et c'est pelisa monde ning o mesana o c'est pelisa bango quoi coup chapeau mbote na mapata mbote na gladi exaucé famille mo mbasaka de coupe na bureau mawongi musique maison mère c'est un peu ça quoi donc voilà lo ngana ko ba pona vie na ngana zongela ka kan zongela kan vie kana biso yango vraiment babi mimi yanga babi mingi tempo babi tempo de makambo récupérer kaka donc soit alité babi là c'était vraiment Doli Machuda non les que pas c'est bon de machine to ka faire réaction na makambo on denis c'est bon yanga masai mama Calvin Queen atoya ga maneza ona ngabe na mingi yo lobelate po Doli Machuda tout en camo à sa lobby Jofis DJ Jofis c'est ça lobby ngabe na mingi yo lobelate dans ce qu'on a dans ça fait Vaison à la caillou à musicien, il y a des cocottes à ma politique sur Denis. Mais il y a courage sur le rôle de suite, mais à la calme, mais la tête. Pour abîmer Mokolo, là qui sera bêti Mokolo, Mokolo a dit qu'habitu malogité, mais à la calme, zonga la tempo. Donc on a bien mis le bête à pessimot de la mampata, bébé exaucé, sans cara de goutte à la Zalara. Mouvement mon bima wenge, bureau, bino tout l'attend, c'est bon. Et là vraiment merci na Martin Chamala abanse so mo ba image na bilili to mona mama ne zo kende to mona ba bakumisa ki yangema ba msope ba yemba ki mais to comprendre te bon yangema alekite qu'est-ce qui s'est passé juste batna ba bazana ba raison na bango et ça dit que ba bagé ba msope pesa ki yanga ba mukongo msope tricage et tout donc Martin Chamala est là tant que ça ba image après to kozong na bino na mbalasima merci beaucoup fula kuti yo konyata suma belete po ozute pardon okoma suki kuti te lo ozute kuna bonjour ya message na ngana bande konanga ndi na yepa na bino na yepa n'intérêt nazana besoin que lelo jeunesse ya mboka na biso évolue puis ki kuti bozo mona lelo ba érosion lobi pe ko bunga comprendre c'est-à-dire ceux qui beaucoup linganga pona kota parlement pour voter wala pona intérêt ki kuti tant pis ceux qui beaucoup linganga pona kota parlement pour voter wala pona intérêt ki kuti tant pis. Merci vraiment babi merci à Martin Chamal de Makambo to monenge yangia ma babi yanga ma regretter makasi na sabina kasa mise pa moni yanga ma regretter pona kikwiti ba pese mukongo na kikwiti ba pese yanga ba mukongo donc abibi bazane kunate abi azakunate ba voter te donc il est yangiama et il resterait yangiama réaction na bien donner pas Doli Machuda abana no moni réaction de nini yanga ma katane ma beba ocha mutado seka je ne sais pas yo mona onde na likambo yangiama mais en tout cas maman Calvin Queen ngana okamwa po toza pe ba congolais to kola pe na bakini wana tobi histoire ve de la forêt azamona bandundu bakikuti oneza ba côté na bango stia olobageno ataki kuti baboyi tampi ngana o regretter makasi o ranson tia comme o ranson lelo tobi histoire nde bakena ba Marie Paul na ba cimetière ba kubu pemba c'est qui kuti wana mdefu la vie to lo ba perdre mo réalité bien rolo bateke non qui kuti tant pis a regretter que comment na qui kuti ba na qui kuti ba voter te atabi no me comme si pourquoi ba cause ba on ba célébrer na bon pourquoi
mais Kikuti soki bavote vie te seke eza na quelque chose mo oza caché ntango mosusu bainformation oyo ezochape biso na mamitu mais seke eza na quelque chose mo oza caché oyo esaliki no ntango mosusu bamoniki no biso bato oyo tobundelaka Weranson lelo oyo akomotrahir biso ntango mosusu mpona likambo quelconque yango na toloba ntango tunanga question ntango mosusu atukutanaki na bato moko boye ntango mosusu asalaki eloko moko boye mais nazoyeba vraiment naza mpena na baprécision te nayebi te ntango mosusu oyo oza na baquestion oyo nga na boodéveloppe quoi Weranson so baboye na Kikwiti donc ngai ekamwisanga fort mais vie aloba tampi te soki bato oyo bon pas vraiment tant pis mais à regretter kaka hein akamwe donc tim atangi bamboka mosusu te baville mosusu te barégion atangi kaka Kikwiti puisque ezalaki eloko moko on a compter sur yango ke ata Kinshasa bakobwaka ye mais jamais tia niveau Kikwiti bon azongela Denis Machuda toute nos réaction pe il y a ce bon de machine Kikwiti na yango bongo na yango donc réaction non vraiment c'est bon mais V de la forêt ngala ko kama so Kikwiti ba boya V mama Calvin ko Kikwiti beneza mabele ya V plus via banda masolo ti ayo ko mona kinika tout le monde le V na Weranson ngala ko comprendre V te faire le problème est Kikwiti ba ko boya jamais autres gens Kikwiti ba boya ça V jamais donc Kikwiti faut voter pour V à mwana ya Kikwiti on va pas réaction na ba si ba voter te sorry ba voter te sko réaction non ba voter te réaction ya fait ya yo bon réaction na ngezali bon via de la calme po mboka neza mabele na yo moni biso de vivre à musicien ti ko to suka ve fala simara bende le na ma musique ve ko diso na politique ata so via suite ata calme to ebineni to kosola na ninga biso bana libanda ozo mo mama kalpila kuyi la réaction na ngai dawa. Ok, merci là vraiment. Na baluke pas et moko DJ Office. Nous te et tungisa mais hier vraiment tant te tungisa ara le quoi sonda donc soda nyamane tumba donc ya banga ne tumba te. Papa nanga DJ Office o monde nini. Ya wera ya ngiama ali moko ya o ba micro ba ndi ba musique et puis bino bo précéder ba on en ciment et le comme ça aux ali quelque part et ça peut moi pas c'est ça les bons sur lesquels lobby c'est qu'il est vraiment quelque part blessé. Réaction les amis. Bon, merci maman la queen. La réaction à Ngezali, na condamné de la forêt. Pondé tozalaka boy papa na kati anda kuna bana. Tango moni le bana oyo tangisi classe, bana oyo bondi pona bango. Ba décevoir oyo pona kamoro bo eshoka kapela papa makasi. Ngana koti ko condamné de la forêt pour de la forêt nenga zana abondi mingi pona Kikwiti. Ataka na ninga musique ni oya beta ngona baki vie faza na bandi naye. Na musique oyo via beta ka vatinda ba courant ba groupe électronique. Pour le reste le quoi bandi bo batanso ndenge yangia makeleke et pas dauphin hein akeko yemba la dauphin akabele quoi batalo boya ba chadar yake ko yemba ndenge reste le quoi bandi ya oyo a dérouté ngwana. Matamo ba banda musique moi je ne comprends pas est-ce qu'on éclaircir ma femme. Eh bon bandi wana ezali vie faza ka musicien. Azaka na tempo na oyo azaka nango. Mama la queen oyo bana ko beta o bana Kongo nyonso basepela ki nango pena bandeko ba libanda ya mboka pena be étranger baza libanda na musique ya vieux banda ko sepela nango faki vaza ka wana mais le problème ya Kikwiti eza ki ngo na condamner pe moko bana Kikwiti pourquoi na ko pesa exemple mo ezaka typique papa tonga zana bana kati ya ndako abokola ka bana na ida ka bana na ye atangisa ka bana mais komi na kamoro boyeke bana faut ba aider papa momoni bana na bapesi papa mukongo papa na ndenge na ye privé amona ke wana baza bana ngai pourquoi bapesi nga mukongo bakei ko support mutu mususu ngai na condamné wera te na ndenge ya bokoko na ndenge ya réalité ya vie eloko ani fesa la wera passe bana Kikwiti jamais bakoki ko trahir Kora bana Kikwiti jamais bakoki ko trahir Kora DJ Office ye mokonza décalé na ville ya Dirba yangiama na ningoza na bandi na yo mais bana Kikwiti bako trahir te balobi ata papa asali mabe babombaka mabe ka ya papa papa peso mwana asali mabe papa pe abombaka mabe ya mwana ata vaza ko pesa rapport ya mwana ya papa na ye papa koyoka oisa vaza na kende na yebi na ko éduquer mwana ngana kata ndako loba ko luka ko senga o pardon toyi ko bwaka ya wera te toyi ko bwaka yangi amate abundi pona Congo atomboli Congo ba jeune lelo match koma kitoko ba ya tu histoire wenge tina nenga libanda ya mboka que soit ba réalité mais total pe côté to uti na côté to kenda ngomoni fera embaka tala simazonga moto babi yango babi to tasima to zonga bato likamba dauphin babi ke yangi amalaki mimi na sima chadar réaction na bino
Oh, c'est vrai, viens aller dans Machadari. C'est plus ma mission pour la nouvelle information. Tu vas mimi trop de koyemba, trop de baspé, parfum belé donc pour la nouvelle information. Donc peut-être que yanga manaki kuiti va pas quand ma banga pour ma kambo ya dauphin, bon je sais pas. Mais Calvi la queen ngai pena. Ngai bien ngote mettons on apprendre ngo lelo. En tout cas, côté on a on sepela ngo pena tse pour la nini. Vie de la forêt bininga mbonga mboka ngoto tambola. Biso ba musicien lelo to comme on a problème to betara na Europe te vient makambo wana. Bana ba Afrique du Sud ba musique betara sous dépôt na makambo ya batu oyo tamsu otangi kombo wana vie akenda ko yembela. Soki bena vie yembela ki dauphin ou zubenga dauphin bon. Ngai pena na sepela ngote po ba gérer pe mboka trop ndenge kaka ba mbriema mboka kendaki pena bien ti yango tam sous peuple apesi vie mo Congo mais vie conseil na opesa vie de la forêt grand prêtre na benga ko grand prêtre na Kombo Doli Machuda tout en comme on a benga ko grand prêtre parce qu'ils ont formateur de leader vie faut au moins monter mano zala nango osunga ba chege osunga population faut la rappeler ko peser bato ba salama moni yo solo bi mot d'ordre na Congo eyoka so muto pesa la politicien za la nani ve yo na pouvoir ozanango so pesi mot d'ordre moni ke mboka etamola mabe pesi mot d'ordre peuple que yo ka pe sala ngbe ba hotel mais ba politicien na ba etamola mabe pe ba ozonga na temps ve zonga sima kama sananga lobi ndenge mwana ofera yemba tala zonga sima tala sima zonga moto donc biso bena ba artiste mais on a besoin de kana bande na biso quoi. Nous avons besoin de récupérer les tempos. On a besoin de côté de biso donc côté benin mambo ka vie faut talara bien. Faut talara bien quoi. Ba be mbela ki dauphin bon. Tant que soyango ki kuti ba baluke le mec ki kuti bino ko sali mabe. Ki kuti bino bo kuti. On a posé un tanto pour baluke ki kuti tanto pour côté yangama. Da biso ki match les ali papa. Balobi. So ki match les ali. Martin Chamala na bi ke yaza ma cache na ba image. Na makamba ki kuti. Ba mise ba katani. Ba beti faux. Ba ko de la forêt. Ayi bele biso na moi image ke kozala. Papa ma bena yi. Image yangama na kingasali. Sai eboya ba Congo kuna na ngambo eboya mais ki kuti ne tombera jamais. Merci Chamala. Tosonga makala bi bomoni ba mise ba se déchaîner ba ko betanga na pesa ba takwiti ndeka ba ofinga ka ba luba donc ba ko betanga pour na bana kwiti pe makama pe kata donc Merci Chamala télévision na image o ya li ya yangama na kinga kati na kingasa ni kuna tota vraiment réaction ba ndenge za kila merci Besito. Merci Chamala bi mon boss ba monter exemple à suivre l'étranger du cœur. Ba bi rokambo nde makambo garçon sexy ba bi makambo ngoyo na kasala vraiment toi le père de Jimo Marambango abi très égé hein babi que le maître très égé na Katia Pretoria masolonga ngoto to sapende babi que maman très égé respect donc bino boza za ka bo umela na zongele pas Doli Machuda to moni image ngwana to moni réaction ya bana kikwiti bana ya kikwiti ba banda bana masende basalaki moni bateli yangia ba kalba mabanga ba buzo ba kofinga réaction les années congolais ko machoka ya okitisa ko réaction mais en tout cas maman Calvi la queen l'impératrice Nathalie ba image on est fait singa mawa pour vieux rançon na bunda trop pour na changu ozo comprendre bana changu pe na pesa bino torka pe le roi bana kikuti bino bo trahir ve koité ozo comprendre ve koyi bunda pona bino ve koyi nkulu to yibi bango to souverain premier le maréchal Aloba qui ne suko na pas ma tete nga souverain mais oui rançon na bunda pona changu oui rasala changu pe boyamba le roi na ba aéroport bana changu na bana kikuti bobeti fo pona yangiama loko nyo na image pona yangiama en tout cas na bisifier avec tous les respects que je vous dois grand prêtre na benga toujours grand prêtre de la forêt formateur des leaders veut changer dans moi façon de vivre zonge la bande pe mbala simazwa maele sika okota makambu moko boye yo mo ça absolu petit na ngai faut bouler veut bouler c'est mais Vetour boulé quoi, zong pena kana ya musique, zala pena na ban na yo. Boulaka bien ta batona ba ilo ba milieu ba paquet po oyeba nini oyemba oyembela ontana oyembela te po yo za leader opinion. Yo soko lobi likambo batu ba yo kaka. Maintenant comment lobi likambo batu bazo peuple azo yo kate, c'est que peuple a constaté que kena nzela ya mabe. Alors zonga na nzela ya bien.
vient na biso tolinga ko trop topesa toujours ba fleur ba courage en tout cas maman Calvin Queen na mona ki ngai pena na koloba so trop te na pesa mo ba salutation o zambula sika na pesa ba salutation na famille na ngamo bimba na Kisasa na Paris vient na savana depuis le roi de Coco commande na pesa mbote na mama na ngai na mwana nga Noela Machuda na pesa mbote na Ricky Inspector Christian Birigi na Paris Dudu Mamia Loto Corée bino ba famille na ngai na pesa mbote awa na Dirba na pesa mbote na bandeko to balinga nga Cécilien Chivoadi les filles Kobango en tout cas boza de cœur na Jobour na pesa mbote na Paulin Kayua président Lino Sene donc bino nde tozalaka na bino together na kati ya idéologie apôtre Yannick Elenge sa koto zali donc basala mebele po yo nde lumière à masolo quoi donc c'est un peu ça merci beaucoup merci beaucoup la babi que c'est bon dans machine réaction ça c'est vraiment bien au moins image yangi ma vraiment la kati ya machine donc babi que ba teti ya boniama et ba balukeli yangi ma réaction ezali Mama Calvin la Queen nga réaction na ngezali que ve so totali pena ndenga bien na masina na kikuiti ba ko bo ve jamais ko wana perdre bango ve bunda pona le to benga bana chango to pesa mo respect ça à cause de conseil ça que non pesa ve faut zonga na bande zonga na ligne donc yo da musicien ko ça star yo ve et le rôle ba so ka lobby ba ya faut to ça talaka vide de la forêt c'est wenge to benga nani nkoi so ka lobby da so côté na kata zamba so beti kriba nyama tu faut ba da kimia ve conseil ça que zonga na temps en tout cas tika ma solo na papa ma yo da musicien et là on a appelé ça que était ma Calvin la kuna boka libanga et ça que na deben to ça Eric expecta so na zongi na Congo et ça moi na merdi moi na ba vie na liboso azala pecha za 20 ans ça ko mobile na denga système koto so to zongi sous ya jongando Eric inspecta en tout cas mingi olobeta na suki na Calvin vraiment Dieu fait la bique bana chango ka bonde ba komisa ka ba voyage bien plein impact idéologie barefulaka babike yangi mande makambo babezi babetaka fo yangi mande kaka lope kabike bana chanka bonde ba bo yangi ma réaction les années merci maman la Queen ngana mingi ya lobate vewe ka kutu tocho condamné bana kikwiti nde baboye bana chango vewe ka bundela bango ya bandenge belé bana chango wana vewe bango pe bandima bango pe bandima bon bana chango vewe ka sala babilo musu na chango wana yana ba artiste musicien musu ba sala ngote que mon ami veut ya abeta ba concert monsieur ya free oui ka sona yana ba don apesa bana changu asala makambo bele na ninga ya changu do bana changu bino fo ba ka de la forêt a leader na biso opinion mais to lingini ni ke azonga kana band ce qui fait na zongi na band na e ozala pena bien DJ Office na ville de bazolo bela na tika pe mama banga na ndenge pe ba ya o bazalaka Daniel Makabi na Paris, Babi on est Mutokangi Paris, jeune Oazana Choco Frappa, ya Elongi, Oba Paris tout baolula, jusqu'à Munungu Nungu na Sepeli, et c'est un peine trop, jusqu'à Munungu Nungu na niveau à Paris. Maman Laetitia, Wabinyo na Kombo, Maman Laetitia, mon alimité, na 10e mairie, Maman Laetitia Mbote Belé, MB Mabokolo na niveau à Djobu, na PSOP Mbote Belé. Petit frère Yves Vangu na Pesio Bambote, héritier Vangu na Nenge Yakin, contrôle, fidèle, héritier Vangu, Babionim Tokangi Matete Yolo, maître ya solo, ou a confirmé na Bushido, ou a confirmé na Saint Alphonse, match Kitoko, DJ Office Yeyo, Atiki Mabangana, Natiki Papa Langa Colonel Vangu, Lumière, Eza na Katinae, Maman la Queen, match Kitoko. Vraiment merci là vraiment avec merci babi inspecteur na kati ya Durban de Makambo et papa na Dadou babi Dadou de Dadou na kati ya Belgique respect et pourquoi pas to pesa vraiment na yemo babi ke babi na bosana ki ko boire avec na ngamo de chocolate ya bogar ve mo pembe de chocolate donc ça va ya ka belge to bosani te nenga papa ngolo chamo c'est bon papa ngolo chamo là babi ke donc kata ba musicien chef de guerre Popol Ngolo faut pas le bango bien ba comprendre faut passer lango bien Ngolo ebenga mina chef de guerre Popol Chamo oyo azali agence ya Wali après Wali Popol Chamo OK ils ont contrôlé après tout le monde
à laquelle elle est président José Tokos match qui tombe au motema ya popol. Là merci vraiment merci Congo Fula Fula Ndé Makambo. Dabi on est là pour papa merci nanga na Alon Toubachioi na Charlie américain la Donia papa na Emoko babike Jordan dabi ba bisou na Bineska Bozali a dit bienvenue Bevinda ba bisou na Bineska Bozali kuna donc tozali ba masolo za babike Fatou ba bisou na ngwana tokutambala tsema tokobela kaka tobele le makambo yangiama tokozongela makambo ko ya chichi babi Niclet Vangu babi bisou na ngwana ya donc ba bisou na yo babi Niclet Vangu vraiment na lelo makasa bike Laura fashion de makambo moi ça pembe à Telambwa. Je vous aime beaucoup vraiment tokutambala sima là vraiment merci na Martin Chamala to kabwana teto zakane to zakato bomba na te les kamola monté mingi transparent c'est vraiment bien babi Fatou de Fatou Fula ba bisou na bino to la bino together tokene masana pse ekene boso Congo Fula Fula Ndé Makambo. Merci là Chab. Fula Banque mondiale exemple à suivre. Émission kitoko na Congo Fula Fula makambo kitoko na Congo Fula Fula ngota oyo kabilengi na ngacha Fula Fula olinya actualité ngota na kacha Fula Fula émission politique ngota na kacha Fula Fula makambo mindule ngota na kacha Fula Fula marketing et publicité ngota na kacha Fula Fula olinyo Fula ma ngota na kacha Fula Fula a Congo Fula Fula